aliaki pe puisque moni question ezoya partout donc oleka boy vide le kondi pona nini et pourtant on azaki munene kaka bango kaka ah au baby sitai mobali boyete munene boy okoko kama kambute sala tai nzamba sali tai na njela poison batilinga poison na ye mukie soso e komi ngambo ah au kondi sali boy ozongi boy donc bande konanga Congo central na liaki poison 4 fois mais na suite traitement na outil na na ngolu ya ya na kota na combattre quoi donc na outil ba end ba free decide tango na zongi ba tango kaka donc yé lisusu a na outil ba ba kota ba est kuna ba ba Kampala na Uganda ba Giseni ba kota na bisopo ba onde ba kolo masolo quoi na suite traitement na za nga bien ezaka ke santé zonga. Donc moni Yvette ndeko nangai na yebisa ka bato même na yebisa même bande konanga to salaka bola mon avi bola mo elwa chasser pour la rater ba bola mo to salaka yangonde par rapport na bisu ya mabe quoi na zolia ba poison mais nzamba zo sala ki nanza la envie puisque nzamba bi ke sona longli mutro ko la vie de loin na mukili ba te belé ezaba père il y a beaucoup de gens bazoti nilanga bambongo na bapoto mutu mususu pena tsingi 50 dollars alibi ke vide lona pesika mbongo wana na sambeli mbongo nanga olia yango poku fate na liku tuko yoko ta na hopital ite na na sengi kaka ba pareil ya glycémie mais na ebisio ke oezo wit États-Unis DHL ndeli kambu na ebisio place na futi la ba matina nga salaire ba matina nga nda ku puisque nde bazomo na niveau ya mituka DHL zo ko tsikela ba pareil ba kanisi ke ne voilà donc mais docteur il faut le bani ko na docteur il fait le bani publiquement non docteur fait mouton à Kala, yé à Roland de Langaï, Yvette Ndekonanga, Coco Sombo, Fouila, Lid Dame, Nazopis Amino Conseil de Valatile, Boz à la Kaka Mala Munabato. Wenge Mbelokomoko, Mosuya Passi, Aye Bagapassi, Abaninga. Ngana Sunga trop, Nasunga trop na vie, mais sur les lunes à Natang Loki, tel moutatin à poison. Donc, moto a tiré la poison. Ta osonga kan. Car kosonga kunango. Tokumisaka nzambe. Yango na lobi te kozala avantage ya vie ezaki ozala mwana nzambe. Monsieur ezaka ke toyebaka bagwa, toyebaka peut-être basi ba makambe belende lelo sibolela bokunda. Ba toutefois ezaki misote